Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs, chers abonnés, selon l'heure à laquelle vous allez me suivre. C'est votre humble servante Vinicia, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce, toujours Namasolo, Yalopango, Tozabongo, na commune, Yakalamu. En tout cas, ndenge toebi sarabino mbokelengi, tozo koba toujours, kosela bino mosala kitoko, tozo tambola ndenge na lobara, na se amoyi, na se ya mvula, biso toza toujours wana la personnalité TV, pona bino bandeko na biso bozali banda mboka, en tout cas, to bengara bino boya kotonga mboka na biso Congo. Mbokelengi, to lingarango bo. Tous en la commune, y a Kalamu, tu es toujours Kosé la bino Moussala, car en dengue na l'obaka, bo singa na bino, yango penza et zalaka et tinda na biso, tant bino bozo singa bisope, tous au sala toujours Moussale bongo awa, et si qu'on a télémi, l'opango nazali, n'angambo na portail rouge, et zamoko et balopango yo, et zali déjà côté kama, et zamoko et zakote kama, donc zabongo na prince ya elenge sa, et zan na prince ya elenge. En tout cas, Nassir Nassimananga est un prince élingué. En tout cas, et si Kami Tukawane Telemeskami Tukezoleka, Nassir Bozala jamais déçu. Dengue Nebis Arabino, toujours ma carte à la personnalité TV. Déception et à la rater. Na Wetali ma pangwa sans plus tarder. Pour compte déjà pour nos bêtes, les binômes solo, on est allé entrer. Il y a le pango Nabino, au Bozomo Nana Nabili. En tout cas, et à le pango Moko, tout ça découverte ensemble. Nabino Dengue Tuebise Kibino, en tout cas, Bozomo. Singa na bino yango ezaka etinda po na biso toza na commune ya Kalamu précisément na quartier Kimbangu wana ndeza ki bo singa na bino tuka bo confondara te Kimbangu eza quartier Kalamu nde ezali commune sans plus tarder toza bongo na papa na biso commissionnaire yende amemi biso papa kota kota déjà obeta biso masolo papa opesa ipe kombote na tour liboso pesa non. Bon, ngai komo na pamba la na li courtier immobilier. Biso to pour mama pangu. Na yina ba ninga, bo tozo tala. Le pangu oyo eza na 6 mètres sur 25. Ndaku oyo bozo mona kat na bilili. Eza na 3 chambres salon cuisine. Donc le pangu eza li 6 mètres sur 25. Awa ba tie 60 000, mais bazo lingela ngo mingi 46 000 ou 45 000 de nuit prix. Ce peut forcer Bango à 44 000 barozoa. Et ça, c'est solo. Mais ils ont un problème. Le dossier est normal. Ils ont un maître avocat à Bango, mais ils ont un ali. Ceux qui ont une confiance à Rosomba, ils ont un petit data pour les gens. Ils ont un problème pour les gens. Ils ont un problème pour les gens. Bolandi. Okay. Oui oui, bandeko Bolandi na sur Bolandi papa mbala lopango eza clôture déjà eza pe na portail donc eza déjà na etamoko ya malamu au sala misala ebele penza tenda kundenge bomoni en tout cas ndako yango na bomoni eza na 3 chambres salon cuisine na kati eza ndako moya munene tozo benga bino wana to lakisi bino eza couloir oye memami ti na suka na sima ya ndako en tout cas eza pe na ba toilettes déjà donc nyonso eza penza malamu tozo benga bino bandeko bozali banda ya mboka o bozali banda mboka o bosenga ki commune ya Kalamu en tout cas lelo toza na kati ya commune ya Kalamu tozo benga toujours bandeko na biso o bozali banda mboka boya ko investir na kati ya mboka na bino Congo parce que bino nde boza ba boss na biso po bino tan boza kali banda soki boye boye kosomba pona kotonga tuka esalaka biso bien makasi tozo benga bino tozo zela bino maboko ya kufungwama na kati ya commune ya Kalamu toujours na quartier Kimbangu. Merci na bino bandeko balanti ya la personnalité na yebi ke moyen to banda libanda ya lopango ezali te parce que eza na marché ou eza pembeni wana eza marché public en plus baza na radio na bango na kata marché eza penza makelele moto za libande eza en plus sociate eza wana pene pene talaka to boy tracassure yango to bandi directement na kati pona koyebisa bino awa toza na commune ya Kalamu précisément
na kimbangu ebongo ndenge na bisara bino bandeko bozali banda mboka en tout cas esiko na telemi bazo teka yango kara ndenge na lobarabo senga na bino bana poto yango nde ezaka musala na biso tango bino bozo senga ke tozana besoin ola ke biso commune bo tozana besoin ola ke biso commune yango pesara biso pe makasa koluka ebongo lelo toza bongo na kalamu pona kubetela bino tuka masolo ya mapango ya biloko ya kitoko bino batu bozali banda mboka en tout cas tozo benga bino sans plus tarder nde na bisara bino totambola biso te tozana commissionneur papa oko pusana pusana pembeni zoya deja po abetela bino masolo papa pusana penza maloba na ngambu na yo osu présenter bandeko bazali banda mboka baye bayo pu baye ba musala ni to eko sala na kati ya lopango oyo bon awa to ye penza po na uta mapango to ta lopango ndenge ba limite na ngwe zale li bomo na ba trace wana rouge e bani na limite wana rouge okay. Mais ba changu na 70 000 à 18 hein wana li premier parti hein ma solo ya ba largeur donc ya limite ya lopango ezo mesurer combien de mètres bon limite ya lopango ezana 25 mètres sur 10 mètres hein ah ba chango le rôle à 70 000 à distance zolanda donc après to question na sima place limite monsieur ezali c'est là tous en ah ah to lingi to yeba papa et est-ce que bako pasula yango na ndako ndenge tozomona batie na limite do ba limite ya liba pasula ngo comme ça so ba pasoli muta muta ozo limite na ye zolanda ndenge wana ebongo na kote etali libanda bako pasula yango pe na ndako po tomoni eza mwa na libanda pe bako pasula na ndako donc kote oyo ekotikala ba boutique kote ye azwi limite na ye donc eza kwa 10 mètres sur 25 donc wana nde botia ngo 70 000 à diski ndenge wana siko masolo esalamaka ndenge nini mpona kozwa lopango ndenge botie 70 000 a diskite masolo ebetamaka ndenge nini parce que bandeko na biso bazali banda mboka wana oyo bozomona ezali mopanzi ya lopango eza mpe na porte mosusu bon masolo ebetamaka ndenge nini ebetamaka soki moto atali lopango na baimage asepeli esengaka kefo kokuta na famille oyo ezoteka mingimingi ezaka soki ezwa lopango ya famille bazala na protocole d'accord na bango bakokuta na famille baza rappele ba maître avocat na bango soki ba vérifier mikanda na niveau ya quartier bamoni ke ça va siko esengi ke fo to verser mbongo wana nde tous les deux camps bakofanda côté ya vendeur na côté acheteur nsima nango bakoto conclure marché ezaka bongo ok papa lopango eza na problème te te eza na problème te eza na problème te ezali voie normale po baza na ba maître avocat na bango baza na protocole d'accord na bango baza na makambo nyonso mikanda na bango eza normal eza na problème te mayi na courant eza na wana mayi na courant ezali nazomona kuti image ya pompe yango wana pompe pompe yango wana mayi ezali courant mpe ezali donc courant ezaka normal ya bien okay, merci bandeko balandi wana ezaki première partie ya lopango na biso oyo bomoni bazoteka ebongo tozotambola eza lopango ya monene ma bakati yango badivise tozokoma lisusu na deuxième place mpona kolakisa bino na sur bozwi ba explication ya malamu malamu mpenza epai ya papa ebongo explication lisusu ya malamu malamu ekosenga mpenza soko otindi moto akiti sur terrain ndako ozwa su ba explication ya malamu en tout cas eza vraiment na bamaison libanda kaka ndenge bomoni na bilili lopango eza monene eza mpe pave en tout cas tozobenga bino no bana poto toyebi ke bino bato botongela biso Kinshasa boya vraiment ebele toza na bosenga na ndenge toti koyebisa bino lopango eza monene bazo separe yango en tout cas esika bomoni bilili wana batie floche ya rouge eza esika pe lisusu bazopanza kaka ndenge toyebisi bino bazopanza yango na ndako ntina liboso mpenza en tout cas papa nde akobetela bino mpenza masolo bandeko balandi ya libanda bandeko babone ya la personnalité tv oyo baza na mboka bapaya papa bayeba nanu masolo ya lopango oyo mpo bango nde mutu batindaki biso mpo toya tolobela bango yebisa biso koto oyo eza ndenge nini bon koto oyo ezali 8 mètres sur 20 bazo lingela ngo dernier prix na bango 40 000 hein 40 000 masolo pe ezaka direct dozaka lopango ya famille protocole d'accord na bango ezali
maître avocat n'a pas allé, ceux qui bosa direct pour nous somba, pour quitter sur le terrain, pour sur la famille, pour débattre pas pris, sur boyokani, pour chez maître avocat n'a sur place, pour on peut chez maître avocat n'a bango, pour vérifier mikanda, sur boyokani marcher les qui. Ils ont un mode normal, ils ont un problème mordé. Nous avons discuté. Donc ils ont un problème mordé. Nous avons un problème mordé. Donc, les awana, ils appellent ça mon aîné, ils attirent les banda, ils attirent les banda, baso pasola, baso pasola, ndaku et qui attirent à venir, ou ils a nasima wana en tout cas, wana ils allent ndaku na bino en tout cas toujours benga bino toujours, ben un poto, quand des na lobar en tout cas, mbo kelengi na kata kinchasa to linga ngo bongo, toujours benga bino boya et belé boya belé, boya investir na kata mbo kana bino kinchasa, au boutique tango mula en tout cas toujours benga bino toujours. Merci na bino nyonso bande ko balance la personnalité TV. Ba abonné ya solo solo na bike bozaki e belé vraiment pour na kolanda émission na bino na commune ya Kalamu na Kimbangu en tout cas na sirbomoni ba biloko na bino oyo penza bolingaka komona merci à trop na ambisi bazabakana ya mo général John Kimbambu po azalaka wana tango nyonso na kati la personnalité TV pour na ko soutenir la personnalité TV et kende liboso Arlette Matoko ba diva Westwood Givoua, Mama Boko Bank, la carte à London City. En tout cas, n'ayez que binonde ba membre soutien à la personnalité TV. Tango Bozala Kawana. En tout cas, et Salara Bisso ba bien, pe na pesi ba merci à trop. Na metiti ma ingénieur Oazaka toujours na sima caméra. Pour la cause de la bino ba mange ya kitoko, ya ma pango. Et puis, ba merci à trop. Na ba abonné nyonso. Openza balanda ka la personnalité TV. Na ba onan ba s'abonner. En tout cas, ba merci à trop. Na pesi bino ba merci à trop. Toujours copé Sabino, bonne année, en tout cas, année Yamalamou, sans oublier Mère Boss, Maman Doris, les Mafoumouna Gaz. Moi, ça m'a ma malam, en tout cas, bah merci à trop Nganabino, trop continuer comme on en a toujours, na Milo Konabino au Bolingaka.